Bonjour, bonjour. Soyez les bienvenus sur ma chaîne YouTube. Lelo tokolamba pondu. Pondu na biso eza spécial lelo. Nabengi yango spécial parce que toza na mbisi na biso awa. Mbisi oyo natokisaki yango moke na mungo. Omoni ba mbisi kaka ndenge ewumelaka. Donc natokisi yango mwa moke, mais nakonika yango. Donc oyo pondu eza mpona bato balinga ba mbisi te na pondu. Yango wana tokonika mbisi na biso. Pondu na biso yango nasukolaki yango po ezalaki surgelé. Nasukoli yango mai ya likolo nabwaka ete nabwakaka mai ya se mpona bamabele etikala. Bon, awa toza na ngolo na biso mpe na osala. Ngolo na biso mpe na osala yango ndenge mosu na explike ndenge tosala yango ba. Oyo toza na ba ingrédients na biso mpona pondu na biso. Toza na pondu na biso esenga matungulu ebele nde bomona oyo misato ya minene. Toza na solo na biso aubergine na biso africaine. Pe toza na aubergine na biso oyo tokotia. Toza na poivron na biso vert. Toza na ndembi epi poireau. Donc nde bozomona eza mwa ebele. Wana siko na pondu na biso. Toza pe na pipi na biso penza, donc piment vert. Wana pona pondu na biso. Donc pona pondu toza na aubergine africaine, aubergine na biso tobenga neti ya midele. Poivron vert, toza na matungulu ya minene misato, toza na poireau, toza na ndembi, toza na piment vert, toza na ndembi, toza na poireau. Donc ozomona nde poireau eza ebele. Wana pona pondu na biso. Bona pondu na biso tokotia huile d'olive. Et puis tokotia pe huile de palme, mais huile de palme na biso tokotia yango, tokotia kaka lutu moko ya soupe tokotia na pondu na biso. Donc epesa mwa solo ya huile de palme, esala mwa bien. Bon, wana nde na pondu na biso nde nalobaki tokonika mbisi na biso. Tokonika yango penza pe tokotia yango na pondu. Eza bien mpona omona bandako namona bana bapona ntango na pondu natiaka mbisi bapona. Donc soki osali boye omona bazomona mbisi te mais goût kitoko na pondu. Bon, ni na biso ngolo na biso yango oyo natiaki mwa mungwa. Efandeli na mwa mungwa deja. Sikoyo nako assaisonner yango na gingembre. Tozomona gingembre. Gingembre eza mwa mingi na mwa ail mwa mingi. Wana ndembi nde nako assaisonner yango. Après assaisonnement na biso ya poisson. Na otia kaka muke. Mais gingembre ezala mingi na ail na litungulu muke na onika na piment pe piment na onika piment mibale po eza penza épicé. Na onika piment mibale na ko assaisonner yango bien na ndembi donc oyo tobengaka oignon vert na biso bamosusu babengaka yango ndembi. Bon, oyo eza différent na ciboulette ezalaka boye te. Ciboulette wana epa na biso eza eloko mosusu. Awa biso tobenga oyo na anglais babenga spring onion. Donc oignon vert toko assaisonner bien. Après ekokende na four. Oui, ekokende na four. Donc ekende na four nde après toyei kobimisa yango, toyei kosalela yango sauce oyo tomate na biso eza mpona ngolo na biso. Donc tomate na biso na sauce na biso tokotia susu gingembre te, tokotia susu ail te. Déjà gingembre na ail tokotia yango ntango ekende na four. Na piment tokotia yango ntango ekende na four. Bon, piment moko eza na kobwaka, tokobwaka après na sauce. Donc sauce na biso ezala nde tozomona
tomate misato ya minene, donc ekota tomate penza. Tomate misato ya minene nde tosala nango sauce na mwa litungulu na mwa ndembi tokata. Bon, ndembi ndambu tokonika yango, tokoassaisonner yango bien po ekende na four. Bon, ndembi mosusu tokoya kokata moke na suka ntango tosala sauce na biso ya catfish na biso tobengaka poisson chat ngolo. Donc à suivre. Bon, ngolo na biso tosukolaki yango bien, nga nasukola ngolo na nga na nini blanc, vinaigre blanc. Donc nasukolaki ngolo na biso na vinaigre blanc na biso ya tozomona, natiaki yango na mai na citron na mungwa. Donc soto bandaka nango nde video na biso eza molai mingi, donc nasi nasukolaki yango so na video na précédente so botali bomona nde nasukolaki ngolo. Bon, ngolo na nga yango wana sikoyo nasukolaki yango bien na longwa ba makila nyonso, makila pe eza epesaka pe zeye, puis poso nango wana ezaka pe na zeye mingi. Donc nde bomona nasukolaki yango bien, ta bomona ngolo na nga natiaki mwa mungu efandi bien. Bon, sikoyo naza na ba ingrédients na nga ba épices na nga na otia, dozomona pilipili, bomona gingembre natie mwa mingi, natie pe ail, natie pe ndembi natie neti moko boye, natie na onika yango, natie pe litungulu. Donc oyo ekonikama tokobakisa mpona koassaisonner ngolo na biso. Epi nayebaki natiaki pe saisonnement ya poisson, mais natiaki yango moke. Donc tokonika yango, après tokoassaisonner, tokotika yango efanda moke 15 à 30 minutes ekoki. Et puis tokotia mwa huile d'olive eke na four. Après tokoya kosalela yango sauce. Épices na biso ya ngolo yango pilipili penza ezombaso makasi, donc eza penza épicé, eza ngolo moko ezala épicé. Donc nde tozomona awa tokofandisa yango mwa moke, après eke na four na bokosimba yango mpona na nini soki moye eza kokotisa nini saisonnement mpe ntina kati ya mbisi bien. Tofandisi yango 15 à 30 minutes, après eke na four. Nde komona naniki biloko na nga ya poireau na nga matungulu na otia na nini, nde bomona naniki yango me enikami mingi te, donc ezomonana pe mwa minene. Soki onika yango mingi epesaka mpenza pondu goût kitoko te, elongola mwa goût na pondu. Donc eza lokola soki oza na nini ya mixeur te okoki kokata yango mpenza mike na maboko, me nga aza nango yanga esalaka. Nde bozomona ozonika yango mpenza, nde bozomona ezonika yango mpenza makasi mingi te. Bon, nazo continue konika même chose na osala na ba aubergine na ngai na onika yango, mais na onika yango makasi mingi te. Nde bozomona nasala même chose na poivron na nga, piment na nga na aubergine africaine, puis naza na ail na ngai nyonso na onika yango nde moko. Donc eza recette moko okoki kokata. Bon, loko ezaki ebele nga aza na nini, donc emixaka yango moko, mais mosu emixaka makasi, mais oyo emixaka mpenza makasi mingi te. Nde bozomona babiloko na nga pondu eza lokola neti na mixa yango mais mingi mpenza te. Donc banini na nga nyonso bamatungulu na nga nyonso kwa. Bon, loko ezalaki ebele namoni kokata ezwanga temps yango na mixa yango, mais na mixa yango mpenza makasi te, na besoin ezala boye. Donc pondu na biso. Bon, sikoyo nakonika mbisi na nga yango nde bozomona eza ngolo
na konika yango sikoyo na konika sikoyo ngona mpenza makasi enika memona ya kutu te. Après na otia lutu moko ya soupe, huile de palme nanga na otia lutu oyo moko, donc l'huile nanga de palme na otia huile lutu moko. Après na koya kotia na suka mpenza na ye kotia huile d'olive. Mbisi na biso yango oyo nde bomona na nike yango mpenza, mbisi mpenza na nike yango mpenza, donc ekomi neti poussière. Bon, natie déjà mafuta mbila nde nalobaki natie lutu moko ya soupe ya mafuta mbila, donc naza na besoin sola mafuta mbila eyokana na kati. Sikoyo na otia mbisi nanga nde bomo o mbisi nanga so pondu ebeli mbisi ekomonana te, ezalaka pondu na pondu na ba légumes mosusu wana natiaki na kati. A suivre. Sikoyo tokomi ntango ngao na biso catfish poisson chat ekende na four. Sikoyo tonika tomate na biso mpona ya ngolo na biso, donc ezalaki tomate ya mwa minene misato, donc oyo nde tosala yango sauce na biso ya ngolo. Tosala yango na huile d'olive. Sikoyo tokomi ntango ya kosala sauce na biso ya ngolo, pondu na biso yango wana ezotoka. Sikoyo sauce na biso ya ngolo nalobaki tokata matungulu ndambu, so matungulu ebeli totie tomate na biso ntango ezokende po ebela, toyei kobakisa ndembi to oignon vert na biso, toyei kobakisa na suka wana sikoyo ekozala sauce na biso ya ngolo. Tomate na biso yango oyo, tomate ya biso yango na nikaki yango, soki olingi mpe okotia mwa ai moke na gingembre moke, tangawisi moke, donc soki olingi natiaki déjà tangawisi na ai ebele, donc ndenge na ndembi ndenge to assaisonne ye na biso ngolo na biso avant ekende na four. Ndenge nalobaki eza épicé, donc natiaki mpe na biloko na biso na assaisonnaki, natiaki mpe pilipili mibale oyo tonika ye nango na mungwa mpe tobosana te mungwa natiaki liboso mpo mungwa ekota mpenza na ngolo na biso. So matungulu esali, sikoyo nakoya kotia tomate na biso. Sikoyo matungulu na biso esali mwa, sikoyo tokomi ntango kotia tomate na biso, otika yango mpenza ebela mpenza, donc na niveau oyo soki olingi bakisi mwa mai moke awa osopi po ebelisa tomate. Sauce na biso ya nini ebandi kosala neti ebela, na ebeli nano te, ifo mpenza ekita mai. Sikoyo tobakisa ndembi na biso, donc oyo tobengaka oignon vert na biso, tie mpe pilipili ebela ensemble. Ngao na biso ebeli oyo totiaki na four, sikoyo totia ngo na nzungu. Oyo sauce na biso ngao na biso yango oyo moni, sikoyo mafuta ebandi kosala neti ebele, donc ife ebela mpenza bien. Na niveau oyo okoki mpe kotia mungwa omeki. Sauce na biso ebeli na sopi yango sikoyo na ngolo na biso, donc tika yango etoka kaka moke esangana, après esili. Donc nde nalobaki natiaki gingembre mpenza ebele na ai ntango na assaisonnaki ngolo na nga na pilipili, natiaki pilipili mibale, pilipili ya biso ya mboka mibale, natie mpe ndembi nde nanikaki yango na matungulu mpe naye kosangisa yango mpo ekende na four, me natiaki mpe
assaisonnement ya poisson. Après eke na four ntango ebeli nasali sauce na ngai nde bomona nde nasali sauce na ngai sikoyo naotika yango etoka moke après esili. Pondu na biso mpe yango ekomi pembeni ya kobela. Nde nalobaki pondu na biso mbisi na biso tonikaki yango. Donc nde bozomona te nde pondu na biso ebili. Nabalwaki yango te naye kobalwa yango kaka na suka. Pondu normalement bamatungulu na biso banini efaye ekata. Namonaki yango retard yango nanikaki yango. Mais nanikaki yango mingi te nde bozomona bamatungulu na biso ezomona na bapoaro na biso ezomona biloko nyonso nanikaki yango mais makasi te. Donc ezala basolo na biso nyonso nanikaki yango mais makasi te. Nde bozomona pondu kitoko mingi mais mbisi na biso tonikaki yango mpenza makasi. Tonikaki mbisi na biso mpenza makasi. Meka eza kitoko. Donc mafuta na chai kaka lutu moko ya soupe te mafuta mbila epuis nde nalobaki donc natiaki nano te mafuta ya l'huile d'olive. Donc l'huile d'olive nde yakobakisa na suka sikoyo. Donc tolingi te pondu na biso ezala mafuta mingi mafuta mbila tiaka lutu moko. Donc naobakisa kaka nini après ba 10 minutes kaka nakitisi yango pondu na biso ebeli. Pondu na biso eza lokola mwa ya matamba oyo baluba babengaka mwa moke. Na biso mpe yango bandotoka mpe toyika moke. Soki olingi ezala sauce mingi okobakisa esu mai otika yango etoyika moke po deja esi ebelaki nango toza na besoin etoka mpenza mingi te. Biloko na biso ebeli. Donc bozomona ndenge ngolo na biso eza. Kasi olia ngolo te oyo okolia le goût de ça. Pondu tolingaka pondu ya mbisi te meka oyo. Donc mbisi kuta ezoyebana nango te tiango kaka etiango mwa so kaka ya mbisi mais mingi te ezoyebana kutu te ke batie mbisi. Le goût de ça o komi na suka ya recette na biso. Nzambe apambola bino mpe abatela bino. Abonnez-vous massivement. Bana Kini, bana Congo, abonnez-vous massivement. Au revoir.